Kosimba jampa oyo comme naosimba yango, mpo na nga, na opinion na nga, ça mérite pas. J'aime bien quand toyebi ke babiloko ya boye eza fashion, babiloko ya baplus comme ça eza vraiment na fashion. Bamarque ya jampa oyo, okozwa yango na bamagasin ebele, peut-être ba 60 livres, 40 livres. Mais eloko naza quand même disappointed moke na jaquette na biso, parce que ezotika basaleté. Bomoni nde ezolongwa, bomoni, botala, ezolongwa. Ezalaki vraiment look moko oyebi ke tout en noir erataka te, mais toujours joli. Soki olingaka saleté tika na bilamba na yo, kende na jaquette oyo. Mais prix ya veste oyo ezalaki na prix ya 65 livres. Prix nango vraiment eza prix moko kitoko mpona H&M. Tobeti maboko, baprix yango wana tolinga na H&M. Tokolata bien, make-up ye, tokobima bien, La Rose ye. Stefan yokanga. Bonjour les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Nga naza bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela, tosengi Nzambe merci. Vidéo lelo ezali vidéo moko ya komeka bilamba nga na bino ensemble. Nayebi que ça fait vraiment très longtemps que tomeka bilamba ya H&M. Na box na ngai ya H&M ya monene, H&M ebimisi collection moko ya sika oyo bazobenga yango Studio Collection. Ba Studio Collection wana eza bafabrique quand même différent, mpe eza na prix nango différent, eza na prix oyo otekatekaka biloko na ye. Ok, donc na H&M Studio eke quand même na baprix moko ya likolo na bato balingaka kospend mbongo. Bino bato bolingaka bozalaka ke oyo toza na bambongo na biso, toyebi bisika oyo tokoke kosombela yango bilamba te. H&M amiseli biso collection ya sika oyo tokotala yango ngai na bino lelo. Ok les belles dames, nayekolasa bino chemise oyo nalati. Ezali chemise ya lace, comme bozomona, ezali lace ya noir, mais oyo ezali na collection ya H&M, ezali na prix ya 27 livres 99 p. Donc chemise oyo nakolakisa bino, chemise oyo vraiment vraiment j'aime bien, comme eza eloko ya boye nazala nango te na armoire na nga. Eza vraiment eloko moko ya sika, nasepe nde batongi yango. Soki oza moto opolinga kolakisa nzoto, okoki otika nolati nobodi na kati, otiki libumu libanda et tout, sema ndenge olingi olatela yango. Mais sinon te, j'aime vraiment chemise na biso. Modèle ezali na prix, batia yango na prix ya 28 livres. Na wana ezali comme nabiki oyo ezali na collection ya H&M, nalingaki wana bi pourquoi mpona olakisa ba les belles dames. Na pantalon na ngai ya noir oyo ezali pantalon ya cuir, comme boyebi ke cuir vraiment na hiver torataka te. Système ka ya cuir, ezali cuir oyo ezali ya high waist, donc batia yango na prix ya 60 livres, pantalon na biso comme ça na H&M. Comme bozomona, j'aime bien ce look. Look moko eza kitoko, okotya no boot moko ya molai, ematisi yo, okolata yango avec basket, ça dépend seulement ndenge bisika nini ozobima, okolata yango avec talon. Look oyo nalati comme ça ezalaki vraiment look moko oyebi ke tout en noir erataka te, mais toujours joli. Et na nsima na biso, c'est comme ça. Eloko mpe esepelisi nga, pantalon, naza vraiment à l'aise na pantalon. Mpe taille ngai nazwi na pantalon na nga oyo, nazwi taille 16, donc taille 44 si je me trompe pas na bino kuna na France, mais biso awa nayoki ezali taille 16. Mpe taille 16 na bango ekoki ngai mpe très bien. Comme nalobiki, na box na biso eza na biloko oyo eza biloko ya sika, collection ya sika, ba les belles dames. Oyo sikoyo tokoti na collection na biso, ezali oyo collection ya Studio Collection. Jumper oyo eza na collection ya H&M Studio Collection, et jumper oyo batia yango na prix ya 120 livres, donc 119,99 p, to toloba kaka 120 livres. Kosimba jumper oyo comme naosimba yango, mpo na nga, na opinion na nga, ça mérite pas le prix là de 120 livres ki batia yango, parce que okoki kozwa jumper oyo partout, okoki kozwa bajumper marque oyo partout. Je sais que babaki oyo fabrics, mais avant kuna alobela yango trop, bopesanga temps, tomeka yango na nzoto, totala yango ndenge ekozala. Are you ready mpona 120 livres? Yes, let's try it. Ok les belles dames, wana nazweli bango vraiment miroir, parce que faut totala yango na kitalatala bien, parce que eza jumper à 120 livres comme nalobi. La Rose, mpona jumper oyo omoni yango koma na pro, osombeli yango, koloba vérité, soki oza na mbongo na yo ya kosomba yango, na kolobaki go for it, somba yango, eza choix na yo. Mais sinon te, bamarque ya jumper oyo okozwa yango na bamagasin ebele, peut-être ba 60 livres, 40 livres, tokoki kutu siba ke tokoki kokozwa mpe na 20 livres bamidele ya bajumper oyo. Balobaki peut-être fabrics eza ndenge moko te, mais non, basema ke eloko nasepeli na jumper na nga eza seulement maboko ndenge evandi. Maboko esali kitoko, mais mpona 120 livres, je trouve pas que ça mérite. Nayebi te bino na bandako bomoni collection na biso ya H&M Studio oyo kuma oyo basali jampa na biso oyo batia yango na 120 livres. Donc soki nalata yango, nakokotisa yango comme ça mpona epesa yango kaka mwa look, eloko moko ya boye. Ça fait joli na cuir na biso, esali joli. Mwa talon moko ya bien noir, boot moko ya bien noir ekoti na kati, esali kitoko. Bamarque ya bajampa oyo tokozwa na baprix moko affordable oyo nakobaka kokozwa na 60 livres. Mpo na nga, so ozalaki même na 60 livres, je trouve que c'est plus mieux que nde batia yango na prix ya 120 livres. Mais anyway, totala mosusu oyo ezalaki jampa na biso ya liboso. Kama tika commentaire na se mpo na yo, omoni jampa na biso oyo koma, est ce que emérité prix wana ya 120 livres? Na yo na pembeni ya caméra mpo bomona, est ce que emérité prix ya 120 livres ou bien emérité prix ya 120 livres te? Mais nga nalati yango na bapaki, mpo na nga ça mérite pas prix ya 120 livres. Il fallait que ezala na ba 60 livres, c'est plus mieux que prix ya 120 livres. Ba I like it. So nabiki I don't like it, nakosi. I like it parce que c'est la couleur na nga préférée. J'aime bien mpona hiver comme ça, couleur préférée, look na nga comme ça mpona hiver, j'aime. Mais mpona prix, non, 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 non. Anyway, totala eloko mosusu na basket. Ok, ma belle, wana na ye na troisième look na biso, si je me trompe pas. Look na biso, jumper oyo ya likolo, comme nalobi, ezali jumper ya H&M collection, ezali ya studio, et jupe na biso ezali jupe ya new collection oyo bakotisi mpona hiver, mpona H&M. Mais tobanda biso na jumper na biso. Donc mpona nga, soki nalata jumper, nakolata même na jupe na nga comme ça, na boot, esala yango bien. Boot moko ya silver, boot moko ya pembe, ya cream, mpona esala yango bien. Nde nalataki yango, natie bino mpe image ici pour moi nde nalataki yango. Mais mpona jumper na biso oyo ezali na prix ya 90 livres, donc 89 livres, 90 livres, si je peux dire, c'est ça, 90 livres. Et jupe na biso batia yango na prix ya 38 livres mpona jupe oyo. Mpona jumper yango, nazongo na taille L, et jupe na nga mpe nazongo na taille L. Jupe na nga eza na fente wana, comme bozomona, eza na fente et eza na doublure. J'aime bien quand toyebi ke babiloko ya boye eza vraiment na fond, eza vraiment na fashion. Babiloko ba plus comme ça eza vraiment na fashion. Alak nde jupe yango evandi nga na nzoto, nayebi te pourquoi, mais j'aime vraiment. Nsima na biso c'est comme ça, eza nice. Tolobela na jumper, balibelle dame. Tomata likolo, tomata likolo, totala d'abord jumper 90 livres. Collection oyo baye nde koboma biso te. So toke kaka na H&M bango moko, na collection ya H&M bango moko, sans que toke na H&M Studio, tokomona deja bamarque oyo ya jumper oyo H&M asala yango chaque hiver, ezalaka baprix moko omona 30 livres, 40 livres. Mais komona ke na H&M Studio batieli biso na prix ya 90 livres, nayebi te soki babakisi fabrics nini na kati là, je ne sais pas. Mais eza bien, mais ça mérite pas de prix, ça mérite pas. Il fallait ezala mwa spécial, il fallait basala yango mwa wow. Mais soki nalakisa bino jumper oyo nasomona H&M na prix ya 40 livres, na oyo eza kaka, naomona yango kaka ndenge moko, po ntango okende kaka na chambre oza te, naomona yango presque ndenge moko. Donc eza maboko milai comme bozomona, eza kingo na yango eza col roulé comme bozomona. Donc voilà, c'est vraiment simple mpona prix ya 90 livres. Nayebi te bino bato botala nga na ndako, bomoni jumper na biso ekoma na koya nango pembe mpo bomona eza nango banzela wana comme bozomona. Et bah, I like this look. Je trouve que this look est vraiment kitoko pour hiver. Même si ozokende église, ozokende resto, comme nalobi kokotia mwa boot na yo, comme ke jupe na biso eza jupe moko ya tissu ya pete, okotia kola na se, otie boot na yo ya molai, otie jacket no moko boye ya bien, ekosala yango vraiment kitoko. Mais nayebi te soki na keep jumper oyo to na keep yango te na prix na biso ya 90 livres. Balebe dame to edani esalaka bien. Tikelanga commentaire na se soki omoni look oyo koma, soki omoni ke tricot oyo ezomérite prix na yango ya 90 livres na collection na biso ezali ya studio na H&M. Ok, naolakisa bino sikoyo ezali vraiment préféré na ngai na collection oyo. Naotiela bino jacket oyo nazwi na H&M, eza vraiment wow. Totala no jacket oyo ndenge eza. Ok, ma belle, wana nayebi bino jacket oyo ezali jacket ya studio na H&M, babenga yango fuzzy jacket. Donc eza na nkombo ya fuzzy jacket oyo. Alake eza bajacket oza moto olingaka ba oversize look, jacket oyo ekosepelisa yo, okosepela nango. Mais so oza moto oyo olingaka ba oversize look te, jacket oyo ekozala vraiment mpona yo te, okosepela nango te. Mais eloko naza quand même disappointed moke na jacket na biso, parce que ezotika basaleté. Bomoni nde ezolongwa, bomoni, botala. Ezolongwa na prix oyo batie yango, fallait quand même ezala quand même ke ezolongwa te. Mais regarde, soki olati eloko ya mwindu, ozwi jaquette otie likolo, ntango kolongola eloko wana ya mwindu, omona pake mwindu na yo ebebi, etikali bacouleur. Jaquette na biso ezongo na taille L et prix na yango eza na prix ya 170 livres na jaquette oyo. Mpo na ngai na koloba ke soki olingaka saleté tika na bilamba na yo, kende na jaquette oyo. Mais soki olingaka ke saleté tika na bilamba na yo te, jaquette oyo disappoint eza kaka nde wana. Mais sunu te, eza vraiment mpona biso Bacongolais. Babenga yango nini? Nzembo baboyembani ezala esoni. Je suis mannequin, tu es mannequin. Oyo mpenza pas je suis mannequin vraiment bien sapé comme jamais. Eza vraiment yango mpona hiver. Eza vraiment jaquette moko, soki olati yango, okoti resto, okoti église, place nyonso okoti, faut bato batala, batya o wana nani yango akoti. Donc eza bajaquette oyo bamarque bastar balingaka, mais malheureusement ke H&M basali yango vraiment ndenge efale ezala te. Mabe na yango eza seulement ke ezotikala. Donc soki olati yango na nzoto, ntango kolongola yango na tissu, eza tissu moko ya couleur, omona ke elamba na otiaki na kati etikali vraiment saleté. Donc wana olobaki collection ya biso yango, nkombo nango yango oyo, eza nkombo nango yango wana, collection ya studio, H&M Studio Collection. Donc yango nde basali ya sika. Bomoni jaquette oyo ndeni nsima jaquette na biso, c'est comme ça. Okokanga yango bouton, babouton yango, je pense que c'est quelque part ici, mais c'est très chaud. Donc babouton yango eza quelque part, eza na bapoche awa na mopanzi. Mpe jaquette oyo eza vraiment kilo kanda nati wana, ata moke oyo nakomi déjà na moto, eza vraiment kilo. Nayebi te soki bino bomoni jaquette oyo koma na bandako. La Rose a garde jaquette ne oyo ya 170 livres. Mpo na prix, rien à dire. Mpo na jaquette, mpo na prix eza normal. Là vraiment, soki bandeki kotika babiloko te, mpo na ngai na kogarde, parce que prix eza nango normal. Mpona kozwa jaquette oyo eza kitoko, ezalaka kaka baprix ya ba 100 mata. Prix eza normal, mais eza seulement ke il fallait pas etikala comme ça. Omoni, botala, il fallait pas etikala comme ça. Yango moto esala yango eza moins cher, mais sunu te, jaquette eza kitoko. Na motu oyo alingi asomba jaquette, omoni ke yo moko oza na technique, peut-être ndenge okoki kobongisa yango, babiloko etikala te, na babaki esomba yango, okozala déçu te, parce que eza vraiment jaquette moko kitoko. Tokokota encore na look na biso mosusu. Jaquette eza kilo, pardon, natoki mbala moko. Ok, ma belle, wana naye kolakisa bino pantalon oyo nazwi ya tissu ya high waist ya H&M. Oyo eza new collection, banouveau collection oyo ezali ya H&M ke awilila ke eza high waist, eza na taille 16, donc taille 44. Boyebi kaka H&M, so nalati taille 40, taille 42 ekokanga te. Donc nakendaka toujours na taille 44, parce que ngai naza molai. Donc voilà, anyway, nazoka na taille 44 et taille 44 ekoki ngai bien. Nasepeli na couleur nango nde eza, etisi nango mpe nde basali yango eza vraiment nice. Et avec ce jumper na tricot oyo okolota comme ça mpona hiver, esalaka vraiment kitoko. Même avec basket, otie trench coat na likolo, ekosala yango kitoko. Yango mpe na ngai nalakisa bino oyo nazongo na prix ya 40 livres. Oyo eza seulement banouveau collection oyo ekoti ya H&M mpona hiver 2024. Donc tokoki sikoyo na look na biso, ezali look na biso oyo ezali ya suka. Ok, les belles dames, là nayeli bino look oyo ya suka, ezali veste na biso sema likolo, parce que tomonaki pantalon na biso ya cuir. Veste na biso oyo eza na tissu ya lin, eza na tissu ya lin que j'aime vraiment, comme eza esali na loketo, epesi yo forme. Après etiki e na mapeka nango, bozomona etelemi biso mapeka, parce que batieli biso ba éponge na mapeka. E nasepeli vraiment ndenge evandi nga na nzoto, evandi vraiment kitoko na tissu ya lin. Veste evandi yango comme ça. H&M, félicitations. Donc nazwi veste na nga oyo na taille L, dans la taille large, taille L, et prix ya veste oyo ezalaki na prix ya 65 livres. Prix nango vraiment eza prix moko kitoko mpona H&M. Tobeti maboko, baprix yango wana tolinga na H&M, n'est-ce pas? Eza vraiment prix moko normal. H&M, botala ndenge ezali, c'est vraiment vraiment joli. Regardez, evandi, botala nde coupe na basali wana loketo, evandi vraiment kitoko. E botala na nsima nango ndenge eza, evandi mpona 65 livres, rien à dire, ma belle. Donc rien à dire, avec pantalon moko ya bien ya tissu ya high waist ya molai, talon moko bomati. Non, this is nice mpona, non, this is nice mpona ngai. Nakoba veste oyo fala ata na prix ya 100 livres, veste ata na prix ya 100 livres, mais H&M batiango na prix ya 60 livres. Is really nice. I really like the coupe nde basalaki, basali yango vraiment coupe ya basi, eza vraiment na coupe moko vraiment kitoko. Donc voilà, oyo ezalaki look na biso ya suka oyo toyei nango na H&M. To tosangisaki H&M Studio. Et tozongaki na ba look oyo, na ba nouveauté oyo H&M akotisi na collection na ye ya hiver. Donc voilà, j'espère que vidéo oyo esepelisi bino. J'espère que ba look oyo La Rose ayeli bino, bosepeli nango. Donc soki omoniki ba look oyo esepelisi yo, kobosana te ko aimer vidéo, kozala abonné, kopartager vidéo, ekosala nga bien mingi. Merci nde bozalaki wana na ebandeli ya video ntina suka. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.